Peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est ya bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un night club pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Pour tout contact, appelez au plus 243 82 094 89 17 plus 243 982 70 58. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes une fois de plus très heureux ya koyeba ke boza ebele liboso ya ba télévision na bino mpona kotala émission na bino Rendez-vous valable na kati ya chaîne na bino La Voix du Peuple. Comme d'habitude, je vous invite na bandeko tout oyo ba rejoindre notre grande famille te ya 193 000 abonnés, boya kobakisama pour que famille evimba lisusu. Merci na bandeko tout basabona. Et aujourd'hui, nous recevons pour vous, pour la énième fois, le prophète de la nation, Denis Lessi, oyo toyebi que awa tolataka ye casquette ya analyste ya politique, analyste ya musique et puis ya badomaine to ezoleka na vie. Et awa tolataka ye nanu kazaka wana pour que tosola makambo to ndenge elongo bani. Je pense que bandeko ebele batuni nga me mikolo oyo bakomona na prophète Denis Lessi te. Là, toyei répondre na rendez-vous. Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup de choses à dire autour ya actualité ya musique na biso. Eza dominé na mikolo oyo na Fally Ipupa toyebi, et puis na makambo ebele ebele ezolekana na musique na biso, et puis na politique toza na mometala état de siège oyo tokosolola na prophète na biso. Bonjour, prophète Denis Lessi. Bonsoir plutôt, po toza na Bonsoir. Bien habillé. Merci. Comme d'habitude, po yo bilamba na yo okoma na yo na biloko na yo ya ba fashion. Heure moko boye faut ochangeaka changeaka, mais yo kobetaka fashion. Ah, nazongi na nga na classique. Nazongi nalimi ne bleu et puis coupe nango, donc Merci vraiment, esungi ngai. À part kaka nde photo moko esali base mikolo na internet, motu moko nazala no mpena sincère, ayebisi nga bi: "Est ce que prophète na bino na mpena ça va?" Moto ezosala sardine. Tuno mpena ayebisi nga bi nga azomona nde prophète ondenge motu eza so bien te. Kasi bo sardine, moto ezala te. Prophète atome Jerry asi moto ezalaka so obeti apandani ape azongi na bomoi. Un prophète est toujours quelqu'un d'anormal. Donc yo moko ozo reconnaître que makambo osala ezobiso ne mutunu oyo osala. Oui, mais prophète makambo ne ezalaka tout contraire par rapport à la nature humaine. Prophète nyonso to? Nyonso. Neti ezali atambola mutakala na nzela mpo apesa message. Mpo baoyoki te. Baoyoki te, il fallait kaka abima mutakala mpo alekisa message. Bato bazotalatala, baobima na nzela, ye pomene bato babima, ye apesa message. Sikoyo yo sikoyo okoti pantalon na yo ya tisi na kati ya boot, na kati ya boot boye na défaut ezalaki mpo? Te, nakoti na boot te, eza Yohji, donc nouvelle collection. Sikoyo naki na choix te mpo na be papa bakufi. Papa bakufaki, mwana ezalaki mwa ya tolela papa. Wemba. Nga mpe nabetaki mwa trois forme na kati ya ndako. Fallait okotisa kaka mbati. Nakoti te, nakoti te, eza bongo. Yohji yango basali yango deux makolo différent, et puis eza na basinga na se, eza na basinga na se. Sikoyo likolo loboko ndambu ndambu, donc ndenge kaka batindeli yango, ndenge eza collection wana eye bongo, atindemene moto asombi yango, atindeli yango bongo. Sikoyo na ndenge yaki prophète, eza nango normal obeta po te? No, ezali oza sapeur te quand même. Non, wana eza Donc bana olela papa Wemba fait. Nazali olela papa Wemba, donc c'est ma façon d'honorer papa Wemba. Deuxièmement, nazali kokutana na Defao, ye aza symbole mpe ya elamba. Il fallait quand même asentir quand même mpe mobali ya ye. Yango asantaki nga, natindaki ye message po avec les juifs, il faut être juif, mais tu n'es pas juif. Lokola nake ekutana na mutu wana, des fois o maître ya biloko wana, siko nga mpe sikoyo fallait nazala lokola ye, azwa mpo na ye mpo tosolola bien. Avec les juifs, tu es juif. Yo mpe na place mo mpe, yo mpe nani baloba na Bible na bato balobaka, donc yo soki place mpe baye diamba, baye mpe. Diamba diamba na omela te, mpo deya na nango na mutu de naissance, do ezalaka déjà. Yo na diamba. On dirait batielanga ngo naturel, mpo déjà na courage moko makasi. Donc ngai, philosophie na ngai ezali que musicien, politicien, tout le monde a comprendre que pasteur est capable. Et puis elamba basala yango mpona bamusicien te. Bamusicien nde baosala elamba parce que bana mbongo. Omoni, na Congo bamusicien bana mwa bambongo, yango basomba bilamba bien. Mais sinon, tu peux rassurer les gens que mutu eza nango bien, mpo bato bango. Non, mutu na normal eza bien, mais en tant que prophète na mission nga na nango, mutu eza kokufa. Papa, nalobi ese makambo nga nazosala. Donc yo moza conseil ke mambo osa oyo mosa pena mikolo. Nasala banda kala. Te, prophète Denis Lesakala azala ya boye te. Biloko mobeta oyo, mutu tuso na kutana kaka, ah, mais mutu wana na okomprendre te. Nalobi kala nazalaki nde bongo, mais sikoyo nangi na po na bango te. Sikoyo nayeli bango ntango naza epa bapoliticien, naye na po bapoliticien, sikoyo naye epa bamusicien, sikoyo naye na po na bango. Ocomprendre? Donc eya bongo, c'est-à-dire faut basupporte nga ndenge naza sikoyo na dimension wana. Alors bango sikoyo bazomona nga nakufa, yango na explique bango eloko mpe eza na kati, eloko wana so mpe etamboli nango ekei nake. Donc des fois akoyaka boye te, natiki ye boye te, fallait eloko mpe eya mpe. Mais ngai nandimaki te kobeta, mais bato esali bango bien, esali bango bien. So batambwisi yango, c'est parce que bacomprendre. Mutu mpena atindelaka biso nga, mais mutu no nayo comprendre te, est ce que mutu ne mpena ezaka normal? Est ce que nde nalataka? Na otindela ye. Ya ndenge nalata ya mabe. Na image ya prophète. Prophète, boyebisaka prophète ya Lévitique aza kolata nde na prophète ya Acte des Apôtres. Ese toyala style moko bapesa baprophète mpo balata eza te. Donc todébrouille, toza kos'adapte. Obeti eloko makasi nde obeti wana, mais est ce que soki ngai natia yango oyoka? Te, mais ngai alatilanga kaka jaquette. Jaquette te, ta badessin, badessin. Bazara. Kasi bazara, tala na se banini, tout ça eza bambrema. Ngai mpe so nabeti boye, oyo ocritique, yango nayeli bango classique. En tout cas. Alingi na nga sikoyo lelo batonga émission te, mpo makambo na naloba eya sérieux. Yango naye na veste. Sikoyo awa oye na veste, mais ngai nazalaki na Kolwezi, nalandi ba baémission, babisi ngai yo normalement oza convoqué na Nkamba. Non, na Nkamba? Oui, oza convoqué na Nkamba. Oyo etika biloko tu ya bakisi tozala nango, Edingwa sa poiti yo. Ah. Edingwa alobi mpena ke non, bazozela yo na Nkamba, okende otika bakisi. Ngai naza prêt nakende Kamba soki papa Fumu alobi akokabela nga jeep to mwa eloko, po ye ana mbongo ebele wana. Kaka sikoyo na longwe, Edingo ye mo akenda ye ndeni, batindaki ye motuka, ye abombaka pe te oyo batindeli ye motuka ake. Ntango Edingo akomi, biso nyonso tozozela. Edingo akende otika bakisi, aza su na. Zela, yo moni kisi ata moko batikeli yango kuna? Spirituel na ndenge ya délivrance, bakolakisa ngo na TV te. Te, ah, balakisa te. Nganga monene abongoli motema, mutu nyonso, pasteur nyonso oyo akodélivre nganga, il faut biloko na emonana. Edingo ata eloko emonani te, abandi nanu kolela. Yo so omona Edingwe banda abotama se alela, alelaka na matanga ya Selemani Motia. Sikoyo ntango akiti na se wana, ainvoke kolela, kolela ezoya te, akanisi mamo liwa ya Selemani Motia, nde yango omoni aleli wana. Ye konti aleli masumu, aleli ata masumu te. Mais yo mpe oza invité. Nga na okende te, parce nga na nakisi te. Edingo ye moko azo, ye moto. Amoni yo, alobi yo koza. Edingo aya, Edingo abandaka, ye moto apianga moswara. Après ye moko aye lisusu kotala nga, oh non, tomekanaki biloko ya Nzambe, namoni oza na puissance. Après eloko na constate ke Edingo ana besoin ya délivrance. Wana déjà na Kamba. Te, azwi te mai ya Kamba, esimbi te epa na ye, na mai ameli eloko te. Tomoni. Motakala wana, yo ozomona motakala wana, eloko te. Vraiment censure kuta azwa ata décision wana, parce que ake kolongola bilamba ya pamba, edi abongwani te. Mombonda ya suki eza kaka eloko ne wana, place abomba basuki eza kaka symbole Edingwe, yango wana te. Wana ya coiffure na ye. Te, symbole biloko ne ezalaka wana. Moto akokata yango nde moto wana nde akolobaka Edingwe azwi délivrance. Donc makambo nyonso tosala na kamba kuna. Mais abini wana, yo ozomona terere te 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 ndende nde yango omoni ye bango bazomona fanfare Kimbangu, ye azoyoka kekerere ndendere ndendere yo ese moto abongwani akozala na démarche wana. Yebisanga nono, Edingwe mpenza abongwani démarche. Et puis non seulement azongi, abandi koattaquer deya bato. Moto abongoli motema. Nalobi, quand quelqu'un est en Christ, toutes choses sont devenues nouvelles. Akoya na ndako: "Papa, nauti Nkamba, nazwi délivrance." So mpe oza na mikakatano, okende. Edingwe azoprovoquer nga, Edingwe azoprovoquer Walesa. Walesa oyo asalaki badélivrance, atémoigne biso awa, oyo ezali babiloko to akendaki kuna, eza bakope. Alors ozomona teke ya edi abongwani te. Yango nga nazolukisa ye, nazokose préparer na délivrer ye, nakate suki. Wana fo ye moko aya volontaire. Na deux positions: aya volontairement ou bien nasali ye délivrance forcée. Délivrance forcée, c'est-à-dire? C'est-à-dire que na invité na église ou na stade ou na place moko boye, fa aya alali. Ntango alali na kati ye suki. Mpo na yo, moto akodélivrer Edingwe ya moto akokata Na mboka oyo, moto akodélivrer Edingwe nde moto akokata ye suki. Donc aussi longtemps Edingwe akati suki te, eloko te. Yango seke akesanga na esprit ya église Kimbangi, ya église Kimbangi. Bon, bango bato babengaki. Ye bango babengi. Ye ntango ozobenga eza te ye moto ake. Bango nde baye bainviter ye, parce que ye alobi ke baye kotinda motuka ya ozwa ye, c'est-à-dire ke ye abombi biloko na ye. Ye so omoni ndoki, bayaka epai ya ndoki oyo yaka délivrance, ndoki abomba biloko na ye te. Mpo natali miso ya Edi, natali forme ya Edi, Edi abongwani, ate eloko atiki te, so atiki 1%. Voilà, merci. Ekufi mwa ndambo na mai ya Nkamba, ekufi mwa ndambo na mai oyo ya sukuli, epesi mwa ngai 1%. Mais yo oza nono eloko etika na nini? Te, eloni ngai na évêque na chef spirituel, ye ape chef spirituel ya église. Ata ndenge abi amoni yo na mondi na bango kuna. Amoni ngai eloko te, akomona eloko te mpo nga baprophète baza ebele, atengaka komono. Mpo na monene, na monene, ah, ngai na monene na grand prophète ya mboka oyo après Simon Kimbangu, papa ngai. Donc après Simon Kimbangu, papa ngai. Bongo mwana? Wana moto église, mwana aza succès, aza moto ya église ya papa, bazaka église moko. Ngai siko ngai nakende susu epai ya papa ndenge mpo papa déjà après ye ezalaka ngai, église na ye eza na kati ya lignée ya papa. Bon, après balignée ya Kimbangu, ngai. Tobeta masolo ya mboka. Awa na momo tozoloba, président de République auti kodécréter état de siège na niveau ya Est. Omoni yango ndenge nini? Bon, amobali, mais apika amobali, afrappe loboko na table. Mais na période ya Kabila, Kabila mpe ye alobela Kabila be état de siège esalema te. Kabila asala mpe yango te, mais ye moko asali yango. C'est pour dire que omoni, politique eza mutative, la politique eza eloko moko, ya rien de nouveau. Donc tout se tourne comme ndenge etournaka na vie normale. Lelo mpe ye azwi yango, mais au moins ye azwi décision ya kokende. Bon, on comprend que c'est un discours politique nde mpe ye ake mpe Fayulu mpe aboyi. Ozo comprendre eloko nde eza ye, parce qu'il faut azala discours devant bato na ye. C'est bien mieux d'aller, mais les problèmes, les conséquences, ça va durer combien de temps? Il y a décrété un mois. Est-ce que le truc va terminer dans un mois? Trop peu. Bon, tout est possible à celui qui croit. Mais déjà j'ai appris que namoni baapplication moko, bakangi Français moko boye na baminduki na ndako, tout ça. Ni après kaka kodécréter état de siège, on dirait que position ya président ezalaki eza favorable mpona koamene mpo babandi déjà et puis paraît qu'il y a des noms oyo bakuti kuna, bato peut-être mpe. Mais parce que likambo ya guerre oyo eza mwa parce que Kivu ezali coopération. Bato batielaka yango Kabila, lelo yango eye ezocontinue. Donc guerre ya Kivu ezali Kabila te. Donc guerre ya Kivu wana ezali coopération ya haut niveau na Bacongolais na Baétranger, parce que tomoni mwana moko, député moko alekai na TV awa, alobi ke mwana moko aye kosenga ye mbongo asomela ye lance roquette. Atuni: "Pourquoi osomela lance roquette?" Abi: "Non, lance roquette wana balwaka yango 150 $ par jour." Donc 150 $ par 12 elakisi ke soki opesi rebelle, azwi yango 150 $, apesi yo, ake kobeta yango, azongi, azongisi, chaque jour ozala mbongo. Bon, nga nazotuna question. Lance roquette wana ya sombi, adefisi yango epa banani? Barebelles, mpo baboma banani? Bandeko na biso. Donc na Bacongolais oyo bazali kuna mpe baza bafaiseur de guerre oyo bazocréer ke guerre wana esila te mpo na baintérêt personnel. C'est-à-dire qu'il y a des Congolais qui doivent déposer na bacomplice pas déposer. Tozosenga siko armée na biso batravailler en fonction ya balépreux oyo bakendaki bitumba epa Basyrien. Nzambe autiliser makolo na bango ekóma baobi. Et tout le monde qui a versé le sang du peuple congolais aza moke oyo na période oyo aosala coopération wana, Nzambe faut afrapper sérieusement, parce qu'on a souffert. Bakombo ya Bakabila efingama, bato ebele bafingama, mais bato yango bazali, parce qu'on constate que ce sont les mêmes personnes. Alors comme ils sont là, que Dieu les frappe. Eloko etikali sikoyo, frappe ya Nzambe na frappe gouvernementale. Alors frappe gouvernementale yango, président Félix ake kozwa Baafricain na Bacongolais babunda. Mundele mpe asiliki lisusu. Yango ozomona mundele, tant ke azokɔta na likambo moko te na bao baza na baintérêt na kati, bafâché te. Ka ndenge bamenaçaki Kabila, ndenge mpe sikoyo président akomi mpe en problème, parce que ntango ye azokende ofrapper kuna, baintérêt extérieur osani ekufi e bambongo, baintérêt, bainvestissement na bango basali eloko. Mutu ya ambassadeur Italie akufi na kote wana, babangi ye te, babangi eloko te, banyati ye. C'est pas à cause des intérêts de ces blancs là que biso mokonzi. Yango na minute oyo il faut afrapper, azonga nsima te, afrapper fort. Mais problème eza bagouverneur wana, kope ekota te mpo baya baancien guerrier. Président, mais atie baancien rebelle mpo bayebi basite, mais bango mpe bakóma bacommerçant kuna te. Na te sozo kopa bakóma bacommerçant kuna te, mpo peuple congolais akotomboka na niveau moko impossible. Et il faut basala mosala oyo batindi bango. Mbongo ya policier ya moto wana na guerre, mbongo wana ekende, bafrapper zamba zamba, butu butu, bafrapper bango ti eloko wana esila. Non, on est derrière le FARDC, non, on est derrière le FARDC. Maintenant sikoyo mpasi kaka nde olobi wana, FARDC akobunda na ye, apusi bango, mais soki cause ezali traité te. Mais cause eza nini? Mindele na bacomplice ya Bacongolais. Okende nde na source ya problème. Kasi bozobeta kote oyo, bozosala mpe renseignement. Tala basource, bato oyo boye, guerre mo eyebaka esika moto awuti te. Banda tobanda Mobutu ti lelo, toyebaka source te. Guerre oyo bato bakanisaka ebandi na Ebandi bana Mobutu. Depuis Mobutu. Depuis Mobutu, papa Kabila akuti yango na nzela. Ebandi depuis Mobutu ti lelo, guerre wana ezali. C'est-à-dire basource nango, bapays frontalier bayebi eloko wana bien, Bacongolais oyo mosusu baa na kati bayebi eloko wana bien, bagrande puissance ya monde bayebi eloko wana bien, parce que coltan ezokende, or ezokende, diamant ezokende, babiloko, barichesse na biso ezokende. Ezokende wapi? Na bagrande puissance. Alors il faut traiter avec les grandes puissances. Au lieu boyiba biso or, bato bakufa, venez, traitons ensemble, gagnant gagnant. Vous, vous gagnez, nous, on gagne. Il faut que l'histoire soit claire, bien que bakowangana, bapays étranger bawangana, mais baarme wana barebele baozo eza euti wapi? Qui vendent des armes dans le monde? Mais ils vendent pourquoi? Ils savent qu'ils vont tuer un pays quelque part. Les usines des armes là, c'est pourquoi? C'est pour qu'on tue les gens. Et où? Là où il y a des guerres. Alors là où il y a la paix dans le monde, les usines là ne fonctionneront pas. Il faut, c'est comme moto oyo aza na pompe funèbre, il faut moto akufa. Mais moto akokufa naturellement. Bosali nkote, moto akokufa naturellement, baye bazwi ebembe, asomi cercueil. C'est la nature humaine. Mais koboma mutu, tuer quelqu'un avec l'arme, c'est une autre chose différente. Alors, il faut que les renseignements ya mboka na biso aient tracé quelle est la cause et qui sont derrière ces histoires-là. À ce moment-là, ata oyo esili, on traite le mal à la source. Quand nde yo olobi à la source, soki ezali tel pays, ok, toke tofundi bango. Soki ezali telle personne, baza Bacongolais, bakangi bango, basambi. Tel pays, bakei, bafundi bango na bainstance internationale. Comme ça likambo wana esila. Soki baboyi, ale, biso nyonso Bacongolais totelemi, tosimi minduki. Voilà. Et tomoni mpe Matata Ponyo aye déjà, dossier IGF eza ozela ye. Ozwi décision ne wana nde nini ya kondima koya koaffronter justice mpona kosilisa likambo baza ko Bon. Nous avons des dossiers dans le pays au moment où nous parlons. On a des gens qui doivent venir se justifier. Comme aussi, il y a aussi, comment on appelle, des comptes à rendre. À rendre. Matata n'a pas peur, il est venu à ensemble. Nous sommes dans un état de droit. Akimita, aye, agéraki mboka, ensemble. Aye. Mais ndeko moko alobaki babai bakofine na passé te, mondire bango kofine na passé. Te, makambo wana esesila. Discours ya président esila wana, esila déjà, makambo wana esesila. Ah, eza sikoyo okei répondre na justice. Likambo te, Matata ye aosamba. Voilà, merci beaucoup, prophète. Mais leo tozoboya ezala vraiment justice ndenge président alobi état de droit, mais to éviter bacible parce que lelo ya yo, lobi ya moninga. Après ici 5 ans, 10 ans après, président Félix aokende, mosusu aoya, quel sera le sort? Qu'on laisse la justice faire son travail comme l'a dit le président. Honnêtement, le ciel voit et la terre voit, on voit, mais il n'y a pas de combo visé, les gens visés, non. Il faut que la chose soit vraiment correcte. J'ai confiance à l'IGF ndeko na nga, j'ai confiance en lui. Aza wana na Banque centrale, esi azwi moto ya Banque centrale, moto wana awuta mpe epa Kabila te. Tata wana aza wana serein, nani moto, ah, papa, parmi les 15 personnes Kabila aloba, ye aza kati, aza awuti epa Kabila, ye wana aza toujours, il est là. IGF bureau mpenza eza wana, mais ti lelo bazozwa eloko te. Donc il y a des gens oyo mpe na mboka oyo baza mpe mayele, baosala mosala neti gouvernement ya Banque centrale bazali. Donc moi je crois que Matata mayele, hein, akoya kojustifie. Donc na bato tu oyo, na bato Kabila babaki 15 wana ya bien, en tout cas. Moto na kati. Gouverneur ya banque. Mais na kati IGF akuna. Akei makuti. Ndeko na ngai, IGF wana liseki te, mwana. Soki akutaki. Mwana mosaka ta so mwana mai ndombe wana, mais ana liseki te. Ye soki akoteli yo, akobimaka na mwa soso. Donc, soki akoti, abimi, amoneli ye donc. Azaka wana ti sikoyo asali eloko te, c'est-à-dire que amoni eloko te. Donc to féliciter quand même. Non, le gouverneur de la Banque centrale actuelle, vraiment coup de chapeau. Moi vraiment coup de chapeau na baministre oyo mpe bakoti na mwa moko na ndimaka. Nani wana? Oyo ya finance. Nicolas Kazadi. Ye mpe aza bazar wana de wana na confiance bien. Mboso na otie na liste, aokota, mais tootala mwa moke. Voilà, merci beaucoup, prophète Denis Lé. Je pense que oza tellement tout droit. Toye na dossier moko ezopelisa moto mikolo, prophète, ndenge nazwa no lelo. Otuni dossier ya gouverneur te, ya bato gouvernement akatanga te. Dossier ya Toleki. gouverneur. Toleka na wana biso. toleka yango nanu. Toleka. Totika nano, totala Ça va. ndenge évolue nanu, mpo nayoki mpe aza awa, azonga na ekala mingi te. Zoe. Ça va. Mais bon, tolobela kaka comme peut-être ekosatisfaire, eza mpe peut-être besoin bato bayoka mpe point de vue na yo, nde badestitue. Bon, nga mpenza nasepelaki te parce que les gens, j'aime beaucoup président Félix. En tout cas, elimbisanga ndenge nalingaka Kabila, nazalaka reconnaissant Kabila ti liwa, nde mpe nazolinga baméthodologie mosusu ya elobeli ya président. Problème eza entre elobeli et réalisation. J'ai vu Félix laisser cinq ministres à son allié oyo aza na prison, nani? Vital Kamerhe, oyo nandimaka ke un jour aobima na écran prophétique, mpe nalingaka ye Kamerhe ndenge azala, nandima na ngai ye ti lelo. Moto asalanga bolamu lokola Kamerhe aza te, à part J kaka. Donc voilà. Deuxièmement, ce n'était pas le moment d'écarter Zoé Kabila. Pourquoi? Zoé Kabila représente Kabila. On ne chasse pas tout le pouvoir. Na mboka nyonso, même bano bauta Israël, bakota deux, bakota na terre promise. Nzambe atika Josué na Caleb bakota. Ancien moko il faut azala kaka. On compare à part bato ba basculer. Le président doit savoir avec les gens de l'Union sacrée que tout le monde ne peut pas être Union sacrée. Non, le décor de la démocratie exige aussi qu'il y a des contradicteurs. Zoé représente Kabila, c'est son frère de sang. Ne fût-ce que par amitié, ne fût-ce que par respect fanatique. Même s'il y a des sous-coulisses, mais na bato ebele bamoni ke asali mosala kitoko. Là où il y a rien, mais il a construit, il a fait de bonnes choses. Mage badira bato oyo ye na Kabila père, bayaya na ye bakokende kopema repos kuna o, mais baa Bacongolais, baza libre ya kocirculer, bavanda esika bavandi, mais travailler, c'est autre chose. Ça, c'est un. Les réalisations qui comptent. Les réalisations. Du point de vue réalisation, il a fait des choses énormes avec Muyej. Les deux là ont fait de Katanga quelque chose de bon. Bon, déjà, emonanaki déjà, okolongwa, il y avait déjà trop de communiqués. Tout le monde ne peut pas être Union sacrée. Pe Union sacrée, yango eza nani? Union sacrée ezali banani? Ezaka bato bawuti na FCC. Si, si. Baye. Majorité. Mentalité echangea te. Preuve, ntango banome premier ministre, babimisi gouvernement, baboyaki te. Mentalité ko bakuta na yango kuna, bafreiner mpo basolola, bake basololi, oyo esimbi te, batindi su message te, toassure te ke vote ekozala 100. Ti bake na kapo oyo ezalaka kuna, ndako oyo ezala na baclim wana, oyo na oyo ya wana nde bakoti su na kati kuna, masolo basololi, toyebi te 400 sur combien bavote. Donc pour dire que les mêmes habitudes oyo bazali nango kala, c'est les mêmes habitudes. Celui qui a déjà trahi, il trahira. Et j'avais dit, ntango gouvernement ekobima, tosoya na yo, soki gouvernement ebimi, il y aura kwaka bato mosusu bakose rebeller. La rébellion est à l'intérieur de l'homme, la rébellion n'est pas extérieure. Mutu kaka se atrahir, mutu akotrahisa kaka, mais na différentes manières. Alors moi, je suis contre, parce que je sais que le président de la République a tous les dossiers du monde na ya Congo. Bapesaka rapport ya Congo mobimba. Papa, tala na Katanga ya motion moko boye, babasala boye na place boye. Alors les conseillers doivent dire au chef d'État: c'est pas le moment. Il y a des choses, on les fait pas parce que c'est la raison, mais c'est pas le moment. Nete Kamerhe azali na prison wana, bolongoli ye baministre nyonso, ça va donner quoi? Ça va donner le mécontentement total. Kote oyo aza na mwa prison, kote oyo aozwa ata mwa pourcentage oyo basalaire na bango bazofuta, ata mwa manani, ye mpe azwa chloroquine na nani, mpo soki azalaki te, mbele maladi l'heure nyonso, l'heure nyonso, coma, coma, coma. Mais alongoli ndambo ya coma, atikala ata vivre. Bon, on comprend. Mais sikoyo, quand on voit Zoé partir, quel est le message? Indirectement, les gens voient, c'est Kabila qui est attaqué. Est-ce qu'il a tout fait dans ce pays? Il a fait tout est mauvais dans ce pays? Non, mais la démocratie, beauté, bamona mpenza. Or Kabila est parti, mais le président Félix laisse Zoé travailler. Ça donne le décor de la démocratie. Sur 26 provinces oyo, bato mibale batikali epa Kabila. Oyo le problème, ça donne un bon décor pour moi, même si ya incompétence yango, soki nini ebimi kaka sikoyo, banda ya bandaki. Donc mpo na nga, c'était pas le bon moment. Même en dernière minute, vers 2023 là, on peut faire ça, comme on peut laisser jusqu'à la fin, parce que naboyi te président akweyisa ordre ko mbongo ekweya au ministre ya finance, mbongo eya boye, to contrôle IGF contrôlera toujours. Donc on peut les gérer toujours, parce qu'il est le président de la République, le premier ministre gérera tout le ministère intérieur, baza na schéma mobima oyo bakogérer. Je ne vois pas où est-ce que Zoé va refuser un ordre du président en étant toujours mutu ya FCC. Donc moi, je crois que ceux qui ont conseillé ont mal conseillé, même s'il y avait des erreurs. Et puis qu'on le poursuive, moi je crois que bato ya FCC oyo na bato ba FCC biso bakoti na parlement, vont-ils aller demander au président de revoir les monuments du président de la République? Parce que tôt ou tard, le président Félix se reposera un jour. Crois-tu qu'il va dire que non, on change tout? Non. Eza eloko mosusu eza malamu, il faut ezala malamu mpo ye mpe akopemaka un jour. Le grand travail qu'il a fait là, alala bapongi mosusu te, et que bafuta ye quand même, bahonorer. Nous, on n'est pas les États-Unis, nous, on n'est pas un autre pays. Bandeko, tokóma mpe réaliste à un moment donné. Donc moi, je crois que ce que l'on fait à l'autre aujourd'hui, demain on le fera. Tu vois, bato ebele balobaki Kabila akende, Kabila akende, ake. Mais aujourd'hui, le terrain est là, le terrain est vide, ils sont en train de travailler. Félix aza lelo na premier ministre, aza na Sénat, aza na parlement. Il y a quoi comme excuse demain à 2023? Donc vous devrez aider au contraire le président na état de siège wana à réussir eloko wana. C'est le seul langage qu'il aura, le discours qu'il aura en 2023, que na éradiquaki Kivu, tranquillité ezongi. Alors au lieu de le distraire dans des petites choses, et puis baassemblée provinciale ekoma on dirait cop gouverneur, mwa likambo ke kpu, likambo ke kpu. Ndeko na nga, ce que tu fais là, demain aussi on te le fera. Tout ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Aujourd'hui, bozomona yango neti blague, mais sache que demain, nous aussi, on a ouvert les yeux. Donc tokovotaka bino so bivota vota te, parce que mbala oyo na biso baeglise tokopesa baconseil ke moto oyo te, oyo te, oyo moyibi, oyo te, oyo aventurier, oyo te. Tozela bino, bokokanisa bolia libela nde bolia wana, tozela bino. Voilà. C'est très important. Merci beaucoup, prophète Denis Lessi. Toujours dans le cadre kaka ya conscientiser. Je pense que tout ça, une émission moko awa concernant artiste et musicien Fally Ipupa. Na makambo ezokota, ezokomi otero okomela ye, biso nyonso toyebi ke internet, ça fait au moins lelo 4 mois oyo ezaka dominé na nkombo ya Fally et eza vraiment likolo makasi. Et tomonaki ye na passage na ye epai ya frère na biso Nati Lokole. Fally Ipupa, c'est un peu de mettre le point sur les i na mambo etali oyo to ezolobama sur ye par rapport ya ye na histoire na ye ya vie privée. Personnellement, mpo na yo, nayebi te soki otalaki yango, mais natala kotala to na koyoka comment vous avez appris, comment vous avez, c'est-à-dire votre réaction par rapport ya position oyo Fally Ipupa azwaki ya komeka mpe koéclaircir opinion, dossier oyo ya vie privée na ezoleka mikolo na internet. Mais balukaki yango te. Les gens cherchaient, non, que Fally parle. Bien que ngai so nakutana na Fally na ngai, nayebisa ye aloba te, mais alobi pour les gens qui voulaient qu'il parle, que avec la femme là, c'était fini. Et comme c'était fini, tokei na bapapier ya divorce, todivorcé en 2011, malgré bato bakomo lobaka Fally abosani ndenge nini alobi basilanaki na 2003 eke mwana ye kobotama na 2000 so combien wana, 2005, tout ça. Bon, ya des erreurs. Nga moko mosusu mpe nazalaki na deuxième, nazalaki kuna na Cameroun, bana efali bavoyage, batuni nga date de naissance ya mwana moko, nalobi kaka mai, nalobi soki août, nayebi date esu te, ekimai nga na heure wana. Bon, ça peut arriver. À part ça, il a expliqué que tokabwana. En d'autres termes, il voulait éclaircir seulement que aza mama mbala na ye, mais ayebi mambo azemi te actuellement te. Et puis de deux, bakabwana, il y a plus de relations, relation etikali kaka ya bana. Donc bref, le message qu'on doit retenir, c'est ça, c'est-à-dire qu'il voulait montrer qu'il a un foyer et ataka na foyer na ye na mwasi na ye. Tout le reste oyo bazoloba eza yango te, mais abota na mwasi wana, basilana na bolingo et puis bakabwana na papier. Les restes, c'était clair. Alors c'est aux gens maintenant de comprendre. Les gens sont en train de s'attarder sur Fally, c'est ce qu'on appelle l'acharnement en fait. Et puis il y a des musiciens, il y a des musiciens, il y a des gens aussi. Sikoyo wana ye na ya na malembe place wana. Après passage na ye, je pense que na passage na ye, il a essayé un peu de nous démontrer que derrière cette femme, mama bana ne wana, il y a des gens qui sont derrière elle bazo pousser ye. Mais après, tokomona na internet moto ekopela où on a essayé, c'est-à-dire, hein, c'est comme si bato bazoloba ke Koffi Olomide, tout ça, mutu azopousse mpe mwasi wana aloba bamakambo wana. Mais moi, hier, j'ai reçu Koffi Olomide dans mon émission, eza sur internet, où Koffi a dit tout haut que aza na rien à voir na problème etali Fally Ipupa na mwasi na ye. Et Fally, c'est son fils, la dame aussi aza mwana na ye. Et s'il y a des choses à dire à Fally, aloba ngo na privé, mais aza na intérêt moko te ya kokota makambo etali couple, etali vie privée ya Fally. Par rapport à ça, qu'est-ce que vous pouvez dire na nyonso Koffi Olomide alobi? Bon, Koffi peut avoir raison ou ne pas avoir raison, dans le sens que beaucoup d'éléments ils ont rapproché. Fally aza en froid mpo na oyoka ye, c'est-à-dire baa en froid na Fally, nayoki ye epa na yo, ye moko alobi aotinda Fally SMS, Fally azorépondre te, c'est-à-dire qu'ils sont en froid. Pourquoi ils sont en froid? Chaque fois que Fally, mutu moko azofinga ye, bato azoconstate que indirectement Koffi azosoutenir neti mwa froid moko eza neti Innocent na Fally. Koffi mbala moko abimi, mbala moko ate intentionnellement te, mais oh non, petit aza meilleur après Jackson, eza ye. Or Koffi aza phénomène, Koffi aza légende, Koffi aza niveau ya likolo. Makambo Koffi asala, bato mosusu bakokufa ti bakosala yango te. Et puis il est le père géniteur ya Fally dans la musique congolaise, tout le monde le sait. Alors chaque fois, Koffi faut akota na actualité. Mais ntango akokota actualité, omona Innoss alongwe, ye atikali na kati ya likambo yango. C'est-à-dire que omona Kofi akozala boye, moto ezopela Fally papapapa. Kofi, na nature humaine na ye, akokaka te ke avivre sans histoire. C'est-à-dire qu'il faut ye mpe akɔta na kati ya lignée wana. Ya actualité. Ya actualité. Kofi, problème ezalaka actualité. C'est-à-dire quoi déjà que C'est-à-dire Kofi, soki actualité ebimi, faut Kofi azala. E nature na ye, nature ya bavainqueur. Bapreuve ata na bahistoire mosusu peut-être biso ezoéchappe biso. Mais napesi exemple ya Innoss. Te, à part ya ye, histoire eloko nini esalaki Kofi omonaki polémique mo boye tusini boye, Kofi aza na kati wana? Mais ata aza te, indirectement omona ye azali. Omona neti mbala moko Fally asali clip na garçon wana, nani komona oyo azala na Tanzanie wana? Diamond. Diamond. Asali na Innoss, après ye osala na Fally. Na Fally. Abandi na Fally, asali na Fally, Innoss mpe aye wana. Ntango azizini Innoss pour grand mopao mpe akoti apeti moke, mais aye namona mpe Kofi abeti bapantalon ya mikuse wana. Donc azonga kaka jeune, eza style na ye. Mais sikoyo style wana, bato mosusu bakosupporte yango ti nga boye na kosupporte mpo moto na nga nayebi ye, mais motu mosusu aza faible d'esprit, aos'énerve. Mais ntango yo ozoloba ke Et puis de deux, toke par exemple bamasolo neti oyo toyoka awa, neti ya mwasi ya Fally, tokokota ngo. Oui, vas-y. Bon, tokokende masolo ya mwasi ya Fally. Mama bana na ye. Mama bana na ye wana, bato bayebi, bana preuve ke Fally, Kofi ana numéro ya mama wana, basololaka. Il y a des preuves oyo bato bazopesa bapreuve ke Kofi aza na numéro ya Niki mpe basololaka, mpo Niki ye mo azoloba ke a papa tosololaka boye na boye, tout ça. Bon, déjà bango baza entre ta baomona mwana mwasi wana. Okozala na numéro na ye, yango eza problème? Aza pa numéro, eza problème? Te, eza problème te, mais bato bazoprouve ke basololaka. Bon, pendant le conflit ya mwana, normalement ye faut adose mwana, adose ke mama faut boye, mais ye azoloba te, mais aza na numéro na ye. Yokanisi Fally na makanisi na oloba nini? Fally akomi king di king, ye akomi 4 double king, humainement parlant. Mais King Kester Mene a pas existé. Nalobi olobi. Le roi Soleil pas existé. Olobi king. Roi Marie Paul pas existé. Nalobi Kombo king, bato ebele baza nango. Nalobi wana aza king kala, même période akomi double king. Si toza bato toyebi masolo, biso nyonso toya bato bapolémique, toza biso nyonso toza na baekole wana. Nga mpe nalingaka bongo, mais sikoyo natala esika nini na opose yango. Sikoyo moto mosusu akosupporte yo te, bafani mpe baotala. Mpo ngai soki na likambo naboyi yango, nakopesa yo conseil. Neti ndeko ya Kofi ya mobali asololi, tomoni émission awa, asololi. Kazadi asololi na comme mwana fille esi auta nzondo, nani, fille oyo nani, Karine Mokonzi. Alobi Karine ayebisi eke ye abengi Karine mpo ayebisi eke koma ozokɔta makambo oyo boye, tala nike ya moto mwana na nga, collègue ya classe, boye na boye. Et puis au même moment baaudio ebandi kobima ya ligne wana. Alors na baligne familiale ozomona te ke ezoconfirme ke ana zemi, ana boye. Bien sûr ke Kofi akoyeba yango te, mais bakorele Kofi te. Quand le petit frère de Kofi azoloba, Karine azoloba yango, le monde entier, Karine amuta monoko, ntango azoloba, monde entier ekorelie Kofi. Ou eux-mêmes ils le font, mais ils engagent maintenant Kofi. Et à ce moment là bawarrior na bato nyonso na bachaîne mosusu oyo Kofi aza na bango barelation proche bazofinga Fally trop. Même si Kofi ne donne pas l'instruction, mais les gens diront quoi? Les gens diront que c'est Kofi, hein? Nauti oyoka fuite ya audio moko, hein? Audio. Audio moko boye ezo mwana mwasi moko azoloba na journaliste moko, makambo wana azoloba na kati wana. Mais soki audio wana neti boye ebimi. Mwana mwasi wana aza nani pour que Aza dans la famille ya Kofi par exemple, soit disant aza famille, toyebi te véracité nango, aza na famille. Audio oyo eza audio? Yango nazoloba, je dis entre guillemets, azoloba na journaliste moko koma yo ozotelemela makambo wana, makambo wana eza vrai parce que oyo aza ya zemi, aza boye. Bon, imagine eloko wana soki ekomi na maboko ya Fally. C'est-à-dire, Kofi ne peut ne pas faire ça, mais indirectement, les choses les relient. Ozomona, alors Kofi faut akima eloko wana, poso wana mwana na ye aza fruit na ye, tu vois, aza fruit na ye. Napesa exemple ya Bible. Joseph aye pa papa na yabi: "Namoni ndoto, naloti 11 étoiles ezofukamelanga, namoni 5 gerbe efukamelinga." Papa aloba nini? Aboyi, abi: "Yongo oloba nini? Ngai na bandeko no tofukamela yo?" Il a refusé la vision de son fils, mais il a tué sa propre vision. Sikoyo ntango akomi premier ministre, mokolo oyo bayeli ye manteau na makila ya taba, amoni boye, bana bayebisi ye ke non, nyama abomi moto ya mokolo manteau oyo. Papa, manteau, soki nyama aza na bacorde na buki yango, manteau ekotikala mobimba. Mais comment papa azomona manteau mobimba na makila wana, kodécouvrir te ye moto abunda na Nzambe? Parce qu'il avait tué la vision de son fils. E moyen mpe ye moko amona lisusu eza te, mpo mwana wana akende na ye, akende koprogresser ailleurs. Les musiciens congolais ont un défaut de tuer leurs propres enfants. Soki mwana akomi na succès, bando oboma ye. Okomona bina filet en conflit toujours avec son père, okokuta bana ya Wera en conflit avec Wera, okokuta bana JB bazo en conflit avec leur père. C'est-à-dire où ezali yango, ezali vice versa. Et tantôt mwana bandi mabe, soki yo mwana obandi, ozwi malédiction. Soki papa mpe abandi mabe, abomi vision, ye moko amibomi. Donc ewutaka mpe de part et d'autre. Non, mais qu'est-ce que, mais par là, vous voulez nous dire que Kofi azobundisa? Non, je n'ai pas dit ça. Nalobi boye: quand l'enfant se sent agressé, l'enfant devient rebelle. Et quand l'enfant devient rebelle, moi je veux que Kofi et Fally soient en bon terme. Mon souhait, parce que c'est un duo oyo ake koyembe pa moninga, oyo ake koyembe, ça nous donnait du plaisir. J'ai suivi que Kofi est en train de parler que moi et mon fils, on n'est pas là. J'écris, il ne répond pas. Il doit se poser la question: pourquoi l'enfant ne répond pas? Est-ce qu'il a fait quel pas? Est-ce ake na concert neti Fally azobeta le samedi boye, ake na concert ya Fally, Fally akobengana ye, azwi mpenza micro, akoyemba te, oyo ake koluke na ndako, bamonani te. Kofi aza légende ya mboka na biso, le seul qui est resté en vie, qui a fait des choses comme lui. Baza ebele te. Ye sikoyo, il faut akoma père et juge. Bana mibale baoswana, ye faut alongola bango. Concert oyo ake kosoutenir, oyo concert oyo ake, Kofi faut avanda na siège wana ya légende. Il y a pas quelqu'un qui aime Kofi plus que moi, mais il y a un moment, on doit parler. Parler de quoi? C'est ce que je dis là. Kofi doit quitter le conflit. Kofi doit quitter nani. Kofi, tu n'as pas besoin de descendre pour que tu sois Kofi. Non, tu es Kofi. Devant Papa Mba, tu étais Kofi. Devant Bakester, tu étais Kofi. Devant Bawenge, tu étais Kofi. Devant tout le monde, tu es Kofi. Devant Fally, tu resteras Kofi. Donc il faut bato bakoka komona yo te ke oza yaya ou un papa conflictuel. Non. Et Kofi Olomide en soi a passé na télévision, il a dit tout haut. A dit quoi? Et ye atikali jamais kokotanga Fally. Il a alakisi ya combien? Nazopesa yo. Azo reconnaître munene ya Fally, aza fier ya Fally, que Fally aza fierté na ye. Soki Kofi yango ye moko aleka na ye na TV, ateni ba propos ya mabe contre Fally, on allait parler, mais Fally, Kofi en soi, il a bien dit. Na bien, moi je suis pasteur. Je consulte tout le monde. Est-ce que ozokanga? Fally anapota na motema. Fally. Anapota ya komona ke tata, on dirait aza na soutien total ya tata te. Tu vois, yo ozomona neti bawenge wana, mokolo nga nazwaki mwa kwak na Wera, mais tous les Wenge étaient derrière moi. Bapomba bato wana nyonso bafingafinga, nakipa te. Même Héritier avait laissé un petit mot, bien que mutu na nga, mais on a touché symbole na bango na peut-être ozo comprendre. On touche pas, il faut namona Kofi, on touche Fally, Kofi réagit. À ce moment là on va voir qu'il aime son fils. Est-ce qu'il est obligé? Il est obligé, oui. Il est obligé, il est obligé, c'est son fils. Vous pensez? Oui, c'est son fils. Ya neti mwana nga Jonathan ou Simeon, ndenge aza boye, moto asimbi ye, je dois protéger mon fils. Je dois protéger mon fils, c'est mon devoir et mon Parce que eloko nini Fally asali oyo Koffi aye ko abandonné? Mais yo ozoyoka te. Eloko nyonso nazoloba awa, soki Fally ase retire na kati ya, ase retire par exemple kati ya abonnement na ye, ndenge aza kosuivre papa na ye. Pourquoi il suivait son père? Parce que son père était avec lui. Akoya na cadeau, apesi papa. Tomonaki yango na baTV, tomona babetani baconcert, tomonaki. Ngai na oluka featuring entre Koffi na Fally, featuring du siècle. À part oyo toyoka déjà, bekachaka. Eh, bekachaka, toyoka biloko wana, eh? Ezongela ye lisusu biloko peuple ayozela, etekama lokola nguba. Bazala entre fils et papa, mpo bato ya Wenge, ndenge baza wana, baprotégeaka Wenge na bango. Même Koffi ake kosoutenir bato ya Wenge, bato ya Wenge bakondima Koffi te, bakondime te. Donc mpona prophète Denis Lesi, le fait que kombo ya ndeko ya Koffi Olomide eza cité pa Karine Mokonzi, yango relier mbala moko ke Koffi nde akozala, Koffi mpe akozala. Donc c'est à dire relier Koffi par rapport ya ndeko. Non, ces choses là permet aux gens de voir que Koffi est derrière. Ok, donc tu confirmes pas, mais ndenge, c'est à dire ozopesa belema. Oui, naopesa belema oyo bato na nzela baomona ke Koffi attaque son fils, vrai ou faux. Mais ce qui est important, Koffi, pourquoi il ne parle pas, ces gens là aux journalistes proches na ye mpo baattaquer te? Pourquoi il ne parle pas, ces gens? Pourquoi il ne blâme pas ces gens? Parce que c'est son fils. Napesi yo exemple mosusu. Ozoluka Angelo Central, oyebi page wana, Angelo Central? Voilà, oyebi te. Natindi bato, aza moto atravaille na Koffi, non? Ye oyebi yango, non? Bon, bato tu bakende sikoyo na kati ya eloko wana, bakomona bainjure ndeni bazosilisa Fally loposo. Mais Koffi, na page Angelou Central. Angelou Central, oui. Comment on insulte Fally, comment on est en train de parler de Fally. Mais moi, je suis ça. Mais Koffi pourrait dire: non, c'est mon fils. Pourquoi vous touchez à mon fils? Pourquoi son silence? Pourquoi Koffi est silencieux à ça? Les gens peuvent analyser. Ah, mais il n'est pas silencieux, il a dit tout à la télé que il a. Non, à mon avis, biloko Angelou wana. Koffi ne voit pas ça. Mais il y a un contrat na bango. Baza batu na ye. Mais il doit dire à ces gens d'oser. C'est quoi ça? Laisse mon fils tranquille. Il a le droit de faire l'opinion à n'importe quel musicien. Mais Koffi doit accepter à ce moment que son fils est très haut. C'est sa fierté. Joseph est devenu premier ministre. Qui a enterré son père? Hein? Bible le dit que quand Jacob a entendu que son fils arrive, il avait la maladie. Il réunit ses forces pour attendre son fils. Pour dire que bon, ça. Makamba bien ça va. Donc quand un enfant est fort, toi tu as la force. Koffi atikala na Fally na bana na ye. Mwana ya mutu babokolaka ye te. Wenge ekondimaka ye te. Wenge ekoreconnaître ye te. Wenge eza école mosusu, et puis Koffi aza mpe école mosusu. Zaiko mpe eza école mosusu ya loketo. Zaiko, ata nzembo ya mabe, bato bakendaka na bango mpo tobina loketo mpe te. Neti nga, ata oyebisi nga nani, soki kaka namoni nyoka longi, fo natelema mpo na loketo mpe. Oyebi nini? Zaiko, ata nzembo ya mabe, o molimo, bakoti danse, ifo nalanda yango. C'est-à-dire bapela banzembo ya bien. Bala banzembo, baza na banzembo na bango ya bien. Mais nga, ntango namona Zaiko, ata bayembi kutu na kanda ya nzembo, donc il faut bakata mpo bakota. Mama oyo bandi obina. Na bandi obina loketo. Obina banzembo ya Zaiko? Te, nabina kala, naza kobina ta papa. Ntango naye na mokili, naza kobina Zaiko na ndenge azie te. Yo bongola motema soki oza na mwana moke. Kasi Zaiko azalaki te ntango nakoma musicien. Zaiko mpe azalaki. Grand danseur. Grand danseur ya Zaiko na ndenge azie te. Tukuniema tata polo, tukuniema. Papa, tika ere tozalaki baobeta na RTNC, tosote sote wana ti ozo comprendre balikinga tout ça. Tika biloko wana. C'est-à-dire que mutu nyonso ndenge Oza mpe na bachanson préféré na yo kuna? Oh, mova e. Aleli yo mingi. Mova bamova ezosaute na Palais du Peuple wana, RTNC, tokolia te zeketeze. Bon, donc biso toza bato oyo biloko wana tobina yango, towanga nango te. Voilà. Ozo comprendre, moto nanga? Nalingaka nde mpona bongo. Ah papa, c'est-à-dire Kofi restera Kofi na rythme na ye et Wenge est égal à Wenge. Akende epai ya bana ya bato te, ya Wera na Mais pensez-vous na étape, na niveau tokomeli oyo, ne olobi que peut-être babiloko cité ekosalaki bato bamona ondire babiloko olobi ya basandra, ya baangelu Nduksa, ndenge bazopublier Fally, kofinga Fally na page na ye, biloko Karine alobi, tututu na babiloko ya bajournaliste oyo, pensez-vous que na niveau tokomeli, est-ce qu'on peut encore espérer une réconciliation ya Kofi na et ça peut ekoya ndenge nini mpona yo personnellement? Nga na médiation wana, nga mpe nakosala yango, nakoki kosepela Fally na papa na. Olobi mpe na Kofi bo na ngambo Fally. Fally, oyebisi ye nini nano nyonso? Bon, Fally, eloko na oyebisa ye, Fally n'a pas vraiment un problème. Si omoni nga na Fally lelo te, yokange nga kuna te, si tozali na yo te. Nakoya wana. Bon, mais en attendant, ça dit que Fally m'écoute, Kofi mpe ayokanga mabe. Mikolo azoselemokanga boye, mais bana nazwi matanga, azokimakimanga. Mais logiquement, Kofi vraiment moto nanga. Soki baya 4 na mboka, Kofi ana kati po lokuta mabe na ye. Mpona yo, Fally aza na problème te? Problème eza? Fally ana problème te. Fally senga so discipliné, c'est normal. Moto akomi patron, moto akomi na succès, yo omoni ndenge azokita te. Avant kita, nga mona ke nanu na voiture, tosololi. Après, prêtre, ezelanga, nazoya, naseli ye. Natunaka question mbala. Te, zela na sisa te, zela na sisa, zela sisa, tokoya wana. Bato baoloba orgueil, orgueil dont les gens parlent ici, c'est-à-dire moto atomwami. Papa, ya neti président Félix nde akomi président, na ndenge azalaki na parti ya ndenge moko, akomi na sécurité, akomi na protocole, akomi na mpo omona ye aza esu camarade no te, akomi président ya nation. Donc eoya, donc il représente des intérêts de beaucoup de pays et donc po aya, il faut calme. Mais Fally devant Kofi est toujours humble, il est prêt à tout pour son père. Mais les fans, les chocs epesi. Et puis motu na nga Kofi mpe azalaka mpe bongo, père mo mwa danze, mwa egogo aleki na ye. Yo omoni jour otuna ye question teke Delesi mpe azoregretter oyo ah Delesi, mais aya kozwa mbongo te. Nga moto ya matanga, nakende kozwa mbongo epa na ye. Abaki aluka yo. Aluki nga, mais alobi yango devant yo, ese aluki nga. Voilà, c'est-à-dire que nayebi ye lokola nga nayebi moto na nga, navandi na nga nie, mais moto ayebi ye te, aloba asupporte ye te, tu vois. Donc Kofi aza bongo. Kofi, il faut qu'on parle de lui jusqu'à sa mort, à la vieillesse, mpona osouhaite akufa na vieillesse. Alors là où il y a le buzz, là où il y a le succès, Kofi doit mettre son nez là-bas. Voilà, selon analyse. Engai, mpo na ngai. Actualité. Actualité ezali. Kofi azalaka. Kofi azala na actualité wana. Voulu par lui ou comment? Mais alingaka bongo, c'est lui. C'est-à-dire, c'est un homme qui aime qu'on fasse parler de lui aussi. Oyo ata ake ayemi nzembo na Braza ya président ya République, moto epeli. Donc alingaka bongo. Donc kuna na Braza, biso toza bamusicien te, moto epeli, etali ye te, aleki na ye. C'est comme ça. Jour mosusu toya avion boye wana, toya boye, touti na kati ya aéroport, Kofi azoyebisa mama Tina, il y a des années, des années, azoyebisa mama Tina: mobali na yo auti ozala na mwasi moko awa sikoyo. Oh, mais tuna ye na aéroport. Donc mama Tina azoya matanga, papa na ye akufi, alors naye kotika na aéroport. Na période wana ya ba 10 ans ou 15 ans, ye azoya avion, mona Kofi. Sikoyo tokutani na Kofi, mutu na nga ndeni: ah Matina, mobali na yo nakutela mwasi mwana hotel ya pembe boye, tout ça. Nazwa problème pendant une semaine na période wana. Ouais, donc tu comprends. Donc Kofi aza blague, aza moto ya bablague, mais na kati ya blague asui soki ocontrôle mpe alongoli yango te. Ozomona ti ake na avion, atikeli ngai libabe wana. Donc aza motu moko, là où il y a l'actualité. Alobaki oyo amonaki. Te, amoni eloko te. Oh, amoni eloko, amoni eloko te. Donc aza bongo. En tout cas. Na salue WL kuna na Bruxelles, na salue. Mama ne tombera jamais. Ne tombera jamais, na salue mama Gertrude na Winnie na Bruxelles, na Bruxelles. Nzambe apambola bango. Mpe Kerok, na salue mpe nani, Turambo Malemba Table, le grand. Donc, analyse ya prophète. Analyse na nga mpona dossier. Eza nature Fally. ya Kofi. La nature de l'humain ne change pas. Kofi est né pour gagner, il est né pour dominer, il est né pour être à l'actualité. Donc ekoteli ye déjà, vous comprenez, eh. Donc là où il y a l'actualité, Kofi est là. C'est un gros poisson dans la mer. Mais lelo, quand je vois Mais maintenant, on a deux possibilités. On les supporte, net ngabo, je le supporte tel qu'il est, ou tu ne le supportes pas. Sikoyo na ngai natuna, soki lelo tozomona bato lokwa ba Makoso liye, type là Makoso aleka na mingi na bafacebook boye, quand il est en train de reconnaître la grandeur de Koffi Olomide na musique na biso, il nous rappelle ce que Koffi Olomide a fait na musique ya Congo, place où Koffi azali, ndenge bango baconsidéraka ye. Mais quand on voit dans biso mona kati ya mboka awa, ndenge des fois Koffi akomaka sujet ya mafinga, sujet ya kotiola, sujet ya net lelo boye, c'est tout le monde qui essaie un peu de maquiller Koffi, image moko ya mutu mabe, tout tout tout. Mais nana. Mais sikoyo biso, c'est-à-dire, comment vous interprétez ça? Soki bato ya libanda bazo reconnaître monene na ye, mais biso mo bandeko no nire tozo Bon, omoni, comment vous il y a interprétez des ça? aspects. Il y a des aspects. Kofi ici, il est vedette. Pour te voir année chaque jour. Mais kuna libanda aza star. Ozomona, Congolais aza na habitude, so omesani ne atrouve yo normal. So okufi nde basali Papa Yemba, bamoni écran. Mais awa aza même bafali, awa aza vedette, baomona ye normal. Mais bato ya libanda baomona ye. Deuxième aspect, ayebi Kofi de vie na conseil na libanda, mais bayebi bafaiblesse na ye te. Siko Congolais amesani na ye, ayebi faiblesse na ye, ayebi. Mais cela ne veut pas dire qu'il faut minimiser une légende comme Kofi. Il faut qu'on le mette à sa place et ye moko mpe abanda komitia na place na ye, parce que aza grand ya mosika. Talaka tata Afali, moni Kofi sikoyo tokokende ovandisa na ngwende wana, abanda sikoyo koconseiller banani. C'est quelque chose de très initiative. Kofi sikoyo, il faut abanda kosala bainitiative ya kobenga baleki na bana, bakoya soirée moko boye, atie biloko kolia, balia. Nayebi ke bakolia te, mais Balia te po wani? Bakobanga, mais bakoya kaka ya kotelema, kotelema. Ocomprendre, nayebisi yo polele, ese naoloba polele te, bakobanga te, biso banyata ye mwa eloko. Or Kofi n'est pas comme ça, il est Ah, bon. mais biso Il est bon. toliaki na ye, Il est voilà. bon de nature, tu vois. Kofi de nature, c'est un bon type, hein? Kofi, c'est un bon type, mais sauf que blague na eswaka. Eh, koseka na eswaka. C'est-à-dire? Elamba na eswaka. C'est-à-dire? Mais Kofi ayebi ke so nalata elamba oyo ekocrée polémique. Kofi ayebi eloko nyonso asalaka, ayebi comment créer l'information et comment créer, c'est-à-dire eloko ezozanga epa bamusicien ebele mpe eloko wana. Kofi aza, ayebi ke so alata eloko oyo, bato bayebi yango te. Mosusu ntango alataki ye eloko moko boye. Polo moko alata. Eh, non, polo kundu wana te. Akendaki kosala clip na Diamond, alata eloko babi, alata elamba mama na ya kala. Nayebi te tozokopa. Congolais abi: "Ah, Kofi azwi elamba mama, ake na valise ya mama na ye." Tala niveau ya bacongolais. Or eza elamba moko normal, eza na temps. Donc Kofi aza, ayebi koexploiter abima na ye, koexploiter même na tricot moko abetaka bo acréer polémique moko ke bato dosekaka, bato baketi na bamaison, basaleli émission. Susi na ye kaka ndenge ezali wana, baloba na suka ye oyebisa bango boya problème ya cadeau bapiaki nga epe apeti moko boye. Willy Musheni. Willy Musheni, nasala nini? Willy Musheni apienga eloko, nasala. Donc moi, je trouve que Kofi doit se mettre à sa place pour réunir les enfants. Il est temps. Sikoyo prophète, mpo na yo, na ngambu na yo, parce que comme le nom de Kofi est cité na likambo oyo, ye moko personnellement azo reconnaître te, mais ndenge olobi, babiloko ezorelier, peut-être yango ezosala ke bato bamona ondire. Maintenant sikoyo, mpo na yo, quelle démarche Kofi akoki kosala pour mettre un peu fin à cette histoire ke komo na ye ebima na makambo? Il faut Kofi abanda réunir bato, faut abanda réunir bamusicien, il faut abanda kobenda bamusicien na nzoto sans conflit. Te, mpo na likambo oyo, ndenge mpo na likambo ya Fally oyo, ndenge il faut ye soki neti oka omwana okomi, il faut apekisa bato oyo baofinga Fally. Un, deux, il faut ye moko na monoko ne abanda koreconnaître mwana na ye. Areconnaîtraki déjà l'émission na ngai. Azala fier na ye. Azalaki fier na ye na émission. D'accord, donc et puis abanda kokɔta makambo ne na sens neti boye, quand il y a un conflit na nani, aoréunir bana, aoyebisa niki: bon, na cadre oyo, il faut ça, il faut ça, il faut ça, tala boye, nalingi boye te wa mwana na nga, mais faites attention ici, là, il faut pas exposer ton mari, il faut pas exposer le père de tes enfants en public et sois calme. Maman Ketchup, sois aussi calme, voici ton mari, voici ce qui doit se faire. Bakovanda na ndako boye, tomoni Kofi na ye na mama Alia na mama Ketchup en même table, ils sont en train de manger. Mokolo mosusu ake kotala JB bale, mokolo mosusu ake pa Awera, azelaka bango baya kuna te, il part, il envoie des émissaires d'abord et puis il commence à faire ça. Et s'il y a un problème, il les soutient, il est présent dans leur deuil, il est présent dans tout ce qu'il y a comme problème. Il doit quitter le statut de conflictuel pour rester la légende du Congo. Ça, c'est ce que Kofi doit être, tu vois. Donc il doit plus être neti disque ebima le 18, anga tika mama mwa nani, sere oyo nani oyo ayemba epa na ye wana nani? Cindy Leker. Cindy Leker abe bo Cindy lokola mwana obimisa le 18, tobima, yo sala le 20, nayebi te sozo comprendre. Bon, à la longue, c'est comme ça qu'il va faire pour que les gens ne relient pas. Or ye mpe azosala musique, il faut mpe asala, ozo comprendre. Il n'est pas obligé aussi seulement d'être derrière Fally, non. C'est-à-dire, il a aussi des choses à faire. Fally aussi doit comprendre aussi que celui-là, c'est un musicien. Na kata musique mpe babetanaka ere mo babosana étiquette ya tata nyama mpe ndenge omonaka ye wana, ata aboti mwana, mwana ye kozemisa so mama, ozomona banyama bazalaka bongo nde bamusicien mpe bazalaka. Omoi nyama ndenge azalaka, mama aboti ye, mais après aye so ozemisa mama wana. Oh, ezalaka bongo mpo banyama. Ezala bongo, yo moni nyama azalaka oyo. Eza permis mpo banyama. Est-ce que nyama ayebaka oyo mama na ye, oyo ndeko na ye bazalaka nango? Soki ye akei. Ye akei, aboti lisu na mama na ye. Donc nde bamusicien babongo, musicien akondima lelo na ntongo abeti yo, ozomona. Mais baparole ya Kofi eza baparole moko soki abeti, bato bayambaka yango. Alors lokola bato bayamba yango, ye ayebaka valeur ya bamaloba na ye te. Quand Kofi te cite, même libanga ya Kofi, soki abeti yo na disque, osanti ke libanga wana ezoyokana na niveau moko ya makasi, ozo comprendre, hein. Sikoyo- Po mabanga mosusu eyokana te, moto aotanga kombo ozoka te. Ah, yo ne oyoki yango te, mwana oke ozongisi mbongo na yo, soki ofutaki yango, oyo ozenga mbongo. Oh, d'abord yo awa. Musicien moko na yo omoni mpenza baomenace mbongo, ifo ezonga. Oh. Mpo maloba ebima bien te. Oh. André Munamwe donc ti balabi nayoki bien te, ye moko atie 10 abi oyoki te, abi te, ezongisaka po. Prophète Denis Lessi, tomoni yo na répétition ya Fally Ipupa. Je pense que pendant que tozosola, bato bazotala baimage. Okendaki kosala nini kuna? Me mwana na nga te, nakenda kopesa ye mokako swa mpo na concert ya liboso azolivre na Rotana. Nakende obénir ye, ayemba très bien, mbongo ekota, public eya, et puis asepelisa bato. Mais tomoni kaka entrée na yo, mais juste masolo ya yo na ye nde nini? Wana ya basecret d'état, secret d'état bamona yango te. Nakoti na motuka, ntango akomi, tosololi. Azalaki mpe kosola na telefone, nazeli ya ye, tosololi na miso na yo. Tosololi oyo tokosolola. Donc ainvité nga, tolia na ndako ensemble, on va manger et puis voilà. Et puis makambo mosusu nakoloba yango te parce que salinga nakoki koexpose nanu te, il faut abatama comme asi alobaki déjà une fois ya koloba su te, il faut akɔta nanu na Rotana. Soki asisi nde toorganize babiloko mosusu comme invitation asali nga wana, tout ça parce que bato mosusu oyo biso bakanisaka Fally atindaka nga nalobaka na komone. Non, je le fais moi-même dans mon cœur avec amour que j'ai pour lui et je le soutiens dès le début. Oyo abandaki orchestre, ayaki vers nga, tosali prière ensemble, on l'a conduit, on est parti à Paris avec lui, tovandi na Paris, tosali ensemble et puis jusqu'à ce que Fally aujourd'hui est devenu. Na 70% oyo akomi ntina ba disque d'or mpe azokende nano, aza nano. Prophétie no mpe esalami, hein? Prophétie na ngai, écran prophétique esalemi malgré ba polémique ya bato. Oh, non, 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 tout ça, papa. Moto lokola Fnac, c'est un milliardaire, parmi les cinq premiers milliardaires. Akoma des premiers na ère nani, avant confinement azali premier na monde. Moto asala ba Louis Vuitton, banini wana. Sikoyo Fally akende a corrompre moto lokola monsieur Arnaud, parce que je le connais personnellement. Na prier mpo na mwana moko azwa miracle, azali na cancer na LC. Je le connais, azongisanga mbongo tu ya LC oyo nasala na matabisi ka chiffre oyo napesi, chiffre apienga. Alors yo oyebisanga sikoyo, moto wana akende ba corrompre ye na Fally? Je ne crois pas. Bon, eza ba façon ya koloba, tout ça. La jalousie est là. Fally est au top, il est au sommet, il doit aller dans des disques platine, il faut azwa ba disque de diamant, il faut akoma mosika, ayemba na ba Céline Dion, akende koyemba na banani, ba Beyoncé, ba Rihanna, banini. Je souhaite qu'il parte là-bas. Les autres aussi sont en train de monter mpe. Mpona Tokos de écran prophétique ezomona. Ekozwa, bazwa disque d'or. Donc présence ya prophète Denis Lessie na répétition ya Fally. Amor, amor, eozwa. Lela na eloko wana mabe. Na un coup oyo ya mokolo moko na Dadu, biloko wana ya ba chef d'œuvre wana, biloko ya makasi oyo evandi na ndako boye, lokolo ezo bouge, liseki te. Nzambe na ngai. Mais sinon mpona Nakendaki tokutana na ye depuis aye, tomonani mpenza te, apa na telefone. Alingaki tokutana na ye, napesa mbote, to briefe, to briefe, na souhaite koya malamu, na encourage ye, napesi conseil. Déjà napesi mokako so ekobuka na Rotana, déjà eza plein, eza déjà plein. Donc eza bato baoya ya débordement, baluka nde bakofongola. Napesa ye mokako swa désordre ezala te, bato bazwa corona te, Nzambe a protège bato na kati ya salle, et puis ye moko azala pimpon de façon que voix e décolle te. Donc azala vraiment en forme ensemble na B52. Na félicité mpona koyamba malamu ayambi nga na Edi Badiata oyo azali directeur kuna, bokilo na nga abala mwana na nga. Kala moko après, mais na programme na yo mpe otie mpe jour okende otala ata sœur Lombongo to frère Matu Samuel. Oyo etala bango mpe na répétition oyo osali na mambo Fally. Osali déjà pas Héritier, tomoni pas Fally. Naokende mpe pa Wera, naokende pa frère Patrice. On nous a appris que yo mpe na frère Patrice ondenge bobongisi. Te, tobongisi na frère Patrice, aza ndeko na nga. Tosengani ya pardon, nga mpe nasengi ye, et puis tosali, nasali offrande ya réparation, nasololi na ye et puis na encourage ye akende liboso. Totikali na rendez-vous ya suka, tokokende mpo tosalaka émission ya azoyemba boye na répétition, nga mpe nake nayembi banzembo na biso tobanda na ye kala. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, les gens de ce monde peut changer, Jésus ne change pas. Nga na ye tokobina fort, donc eza soka biso nakosepela yo osala. Voilà, en tout cas tokozala na inchallah. Merci beaucoup, prophète Denis, mpona ta, je pense que tozwi temps ya kosala émission oyo na bosana deuxième culte. Deuxième culte, nayebi ke ne tombera jamais. Yo napesi yo temps na yo, culte ebanda. Ekomi papier matape na machine. Nzela na nsima okomi Denis Lessie Officiel TV. Ah, ok. Ekomi prot. Oyo tu bato babanga. Donc soki bato babakisami, fo babasala su papier mosusu ya sika. Wana ekomi double papier. Wana bango tu tootanga bango awa. Tootanga bango. Ok, deuxième culte, deuxième culte. Nakendaka mbangu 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 mbangu, mais oyo ayoki kombo te, seke nalongoli ye na papier tape, il faut asolola na bureau. Mais ngai natala, napesi Hortas Bampili mbote, Hortas Bampili, en tout cas place oza, mbote. Nzambe apambola ye na cooks ala bato na ye. Ah, papier na ye etikali na ndako. Maître Tsurambo Malemba, table motu na yo, W valeur sûre, WL valeur sûre, terminus mwana moke na mbongo na yanga asala Macdo awa. Gauthier Mascotte, Olivier Belezi, Odombo, Justin Panzu aza awa, maître Chaber azoluka okota osala émission na ye, Jojo Isaou, maître apôtre Bolavi ye wana, Jojo Isaou neve na nga, Fortune Emenge ana Iniongo, Yamba Flori, Diezola moto na biso. Dame de France Kate Lwalwa, Arthur Nzemene na Mama Alice oyo atindaki pièce oyo ya Defa wana. Asomi nga mosusu ya papa ya manteau. Eye. Ah, Nzemene koboma nga te, ngai koto nazokufa. Voilà, ta jour bokuta na Adolphe Dominguez. Eh, na Adolphe. Eh. To na Kofi, mpo Kofi mede pa obeta fort. Eh, na Kofi, eh. To na Kofi, to na Adolphe. To na papa chéri. To na papa c'était eh, ye muta biloko wana. Eh, tobeti Efrata Modu Lukombo abier na nga Jonga de na restaurant ezofongwama kala te, je crois le 19 ou le 20. Tete Tendai, eh, oyebi Tete? Na Borobanki. Napesi kombo, napesi kombo Tour Eiffel. Tu ne peux pas aller à Paris sans avoir Tour Eiffel. Na nzembo kitoko bayembeli mère na biso Rachel Futa. Suka na champ. Mama mobali na bebisanga mutu. Toza na apôtre Kokobar, Bibisi Bukati, prophète Dominique Konde ya Liloba, na mutu na o prophète Israël Konde, maître Kif Maboko Mabe, Karine Badjoko et puis Blaise Manzambi Kasarema et puis boutique Ma Beauté, Sissi Yaya la présidente, Yannick Chilumbu le PDG, Laurent Kapangala, Winnie Baruti, mwana mama Getrit kuna na mboka Anvers, Fondation Colette Nzinga, Papi Salsero, Kelly Lewisham, Jolie Mayala, Guy Amisi, Deli Bosange, Mbuta Lombi, napesi yo vraiment mbote makasi po émission eza libanga nango ezokute makasi. Galo Azoka, napesi ye mbote, Nisa Lesi, Christian Lesi, Gloria Lesi, Jean-Marie Lesi, bon anniversaire mon frère. Frérot, bon anniversaire. Vraiment, Nzambe abakiselo mokolo ebele. Et puis apôtre Bolavi, Dorine Mavinga, staff privé à prophète Denis Lessi, Sintich, pasteur Papi, Juju, Cicéron, Diakani, Gaga, Juvenci, et puis Bladi Alende, na Robert Bikakala. Donc na pesi susu mbote na CB à Popocha, grand entrepreneur, apesi nga hectare moko pona tonga bandako. Na osenga pe apesa yo. Donc ba mama ya marché Okapi kuna na Montréal, Repentini na tinde bino mbote. Na pesi mama Coco mbote kuna na Montréal pe, na pesi papa Didaros na Canada, na pesi pe mbote. Prêtre na prêtre. Oui. Nzambe apambola ye. Et na pesi mbote na yo moko. Merci beaucoup. Na mama, na bandeko nyonso, oyo ba famille na yo. Nzambe vraiment apambola bango nyonso, na les grands réalisateurs, les chasseurs d'images. Dari Diwantesa. Dari Diwantesa. Alors, bino nyonso. Libanga ne tombera jamais. Donc plus de 60 personnes. Plus de 60 personnes, 61. Na sauté moi 3 kaka. Voilà ba solité. Ba solité. OK. Mais église corona bon les biso église. Alors on entre dans le deuxième culte. Papa papier oyo nde papier ozomona ndeko na yo. Donc bonza ndeko moya. Eya wana na deuxième culte. Deuxième culte. L'église comme ekufi bo récupérer ata na ba. Kuna ata osali jeune bosukaka na $300. Même si c'est bazui ozongi ndako na $10. Donc deuxième culte yango na internet. En tout cas. Mais sinon pour conclure na yo, est-ce que vous organisez le moment côté église? Oui. Oui, ça dit que chaque mercredi, vendredi, nana tapi makasi, puis dimanche 11h na Mboloko 87 à Boza Lebele. Et puis nana campagne ma munene na Kanluka. OK. Na witi ba tourner na okende osuka siko na Kanluka. OK. Et ba date non epesa mite. Epesa mite na opesa na émission suivante. Voilà, merci beaucoup prophète et merci na bandeko nyonso bozwi ntango otala biso. Narcisse Mitima, le chef du cartel, mon frère na kati ya Goma kuna, mbote na yo. Merci na le président Kadima Mukendi na kati ya Dubai pe bambote ebele. Namoni Herman Ngumba Gigale, namoni bandeko tout oyo tozarazara wana, en tout cas bambote na bino ebele. Merci na Parouze Esao, cameraman assuré pour la prise de vie, et Truman Mipia na kati ya Dubai wana, Truman Mipia, le vieux Néné pe place aux ambote belé na bosani binote. Ça c'est vraiment ma famille, toyebi nde tozalaka. Truman Mipia, je confirme encore. Adams Business na bosani te, Adams Business pe ya yo yango wana, mbote belé. Et en tout cas c'est ça la famille, on est là. Et puis na bandeko tout mbote belé. Gigal, mon ami de Dubaï, na bosani te Mama Rose Lessi. Mama Rose Lessi pe place taza. Na Roger Lessi, chef de famille. Voilà. Ye mtatikali na makambo na miso. Après ngai nga moto na chef ba mbongo nyonso ya matanga etikali nga mona ozwa. Okabolaki bien? Na kokabola te. Oh bango wana ba voyage. Ah, yo gérer Kinshasa. Nga mona tikali na Kinshasa. Troisième culte. Troisième culte. Merci, on se retrouve prochainement. Bye. Ngai mama Pichou Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvrer na laboratoire CRMDA oyo ezali centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino ba cosmétiques. Toza na Ducy cosmétique enrichi au collagène, ezo traiter ba tampons, ezo traiter ba rides, ezo traiter ba poches, ezo traiter ba imperfections mingi ya peau. Kosalela yango na sérum nango sous forme ya masque. Toza na Dulci crème réparateur, ezo réparer poso mpona baoyo baza na problème ya acné, ba boutons, ba mapalata. Et puis kosalela yango mpe na sérum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya paipai, ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux oyo ezokolisa suki, ba cheveux abîmés, basuki oyo ezokata na pamba pamba, basuki eza na bateinte, ezobongisa yango, ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs. Kosalela yango na huile nango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon oyo ezo accompagner gamme ya bacosmétique nyonso. Toza mpe na ba médicament na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade antidouleur, ezotraiter toute forme de douleur, même badouleur rhumatismale, makolo kovimba, ezotraiter yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement mpona bapapa, ezo rallonger système ya bapapa et puis ezo agrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit na biso, ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, badysfonctionnement érectile, bafaiblesse sexuelle en général. Epa basi ezotraite frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo toprésente sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire, oyo ezotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe. Toza na Meyamicine oyo ezotraite balevure, tout ce qui est baamibe, tout ce qui est bamaladie, bakyste ya baamibe, ezotraite yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meyamicine oyo ezotraite tout ce qui est maladie ya peau, bagenre ndeti maladie ya mpese, bamycose oyo esalaka na makolo ya mibali, surtout azolata sapatu, bamaladi oyo baloto, Meyamicine crème azotraite yango. Toza na Allium. Allium ye azotraite toute forme ya hypertension, azonormalize tension na yo. Soki tension emataka, akitisi, anormalize. Soki ekitaka, amatisi, anormalize. Esalami à partir ya ail. Toza na Menga oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonesaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, Menga azoremonte bango, eza tonifiant mpe ezopesa makasi, énergie na nzoto. Wana eza gamme ya baproduit CRMTA, laboratoire oyo eza kotravailler essentiellement na baphytomédicament, na baplante médicinale. Donc nyonso tozoproduire oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya banzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na bamaladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka bapréparation personnalisée. Ndeti na cas ya bamyome par exemple, tokosalela préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilité oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Bacontact na biso na Kinshasa eza +243 81 83 13 322, +243 81 83 13 322, +243 89 89 33 855. Et na libanda toza na +1 514 329 12 56, +1 438 765 64 73. Wana eza banimero ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na cas ya bamaladi songolo pakala, maladi oyo ya bateignes tondantes oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc kocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.